I'm going to tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home. Nazo pambola bomoko ya Mboka mingi namoni penza etalisi penda eza bomoko ya Mboka ezwi Mboka efandisi Mboka ekonzi Mboka epesi Mboka oyo lolenge ya kozala na Mboka yaona biso bomoko ya Mboka oyo po digital to banda na ekala na senga na bandeko balanda bomoko ya Mboka nkolo pambola bango. One love. Merveilleux, fidèles téléspectateurs, un bon début de week-end à tous les internautes, à tous les téléspectateurs qui nous suivent partout dans le monde. Kakanenge, Boye Barake, émission Oizalaka Yaba Soda, émission Oizalaka Yaba FBI, émission Oizalaka présentée par votre humble servante pour à la forme du chef, votre FBI. Moutou Tango, information Zalaka, Ngana Kitaka sur le terrain. Vous avez vu la fois passée, to solo là qui n'a pas Charles, et ton améga qui na moi ba makambu moko boye bato batala kiango ba yebi et papa ayebi sa kinga te ki ne retourna chaka et le quoi quand nazalaka FBI na ça que te na kozula bino papa wana vraiment aza papa c'est pas un monsieur a wana penza papa na biso parce que na musala otozo sa baza ba papa et na musala vraiment que derrière la caméra pe wana za papa et je récite papa le quoi papa zalaka gentil na recevoir union son facilité comme vous le voyez et aujourd'hui na yambi na émission au menu plus na yambi bongo papa Chaka Congo oya ko betela biso masolo yango comment ça s'est passé parce que et pas naé balobaki mais vous avez vu qu'il y a une émission na lobby et l'autre côté na confirmé et l'autre côté mais ce qui est à lobby que organisation et l'équipe malam n'a confirmé ce qui est à lobby que organisation et les gars qui m'a dit ah là je suis désolé wa donc souka masolo donc amour na bengi a souka masolo et sans plus tarder déjà na pesi papa nanga bonjour papa bonjour moi nanga bonjour papa comment vous allez ah okutinga na et pas Papa Konde Monique soki nayo okutinga Monique biso tozali ba guerrier derrière guerrier faut na basala nzambe omoni so na yele wa Monique soki to gangaka to bina mutu d'abord c'est la prière parce que Konde Dominique Paulo Dominique aza musana nzamba solo yango na kapana ye kuzoa ba batoli kuzoa losambo yango Monique même Sandra Bumba ko amoni ba sepeli ah on a pas Papa Konde en tout cas papa et son pitali na pesi déjà ba meilleur venanga oui oh ba feza na kate ma ba feza na kate parce que biso o toza na biso batu ya batabo solo hein batabo solo vraiment c'est maman to bila Satan zelate to bila Satan zelate parce que Monique l'église de Dieu est infiltrée. Quand vous que ceux qui aussi la Bible, ndemo nzambe. Quand vous so yemi nzambe, alléluia, alléluia, ndemo nzambe. Non. Lelo to lo solo parce que toza na église ali loba na nzambe. Hein, awa l'église ali loba na nzambe. So to yawa boyoka solo so na buki lokuta après ba okangai. Solo et les kaka Erickson les courageux oazolanda biso bongo depuis Canada vraiment Erickson balobi bo solo et les kaka moi ebele mais papa vraiment to beta ma solo yango ya organisation papa to ebi ko sala kana artiste en danger oza papa na biso tango artiste azwaka problème yo kitaka s'il s'agit ya ko sala boy papa Chaka Congo ozalaka no zangisa te papa et to betana no organisation ya mama kelele na mona nga ba star ba kufa mais ono yeba te so to benga ngonini to lobela ngonini eza kaka pona yebana ki yango biloko ezobi matina liwane tina kundana oto ndenge nini papa Chaka Congo yebisa biso nano organisation ya la sœur Marie Missam to bana no ate tanga ba Prophète Konde na yebisi na tuni nga Prophète Konde et pas na yo no ba nzembo ya o ba yemba na hein église musuta yo ngote aïe papa, baza mise ketete. Oui, aïe bisanga carrément. Yo kate mamati. To sangi na kande comme ça e makengo bi e makengo. Wa yaki ba pota minene wana. E makengo. Akome mutali lobati. Ba sundola. Prophète Konde va kende ndako fale ka papa e makengo.
bakisi yaki kaka na lilobawa bo ba mise kete so bazali wapi bakundi ndeko wana même na peso de solo mwana o aganga na TV na ni Didier Mayemba ouais azali parenté aza beau frère na ye mais ata mukolo moko alinga télévision te ke bosunga to ndeko biso mise kete azo bela wali kama ikomaki ya Prophet Konde donc fatou nanga papa kutu même ava ya église va qu'il faut aller kawana tala basala nzambe lelo ndimi ke na makambo ya Sainte Marie Misamo salami ndeko ndima ke baza ba mise kete est-ce que ba musicien religieux non ezala ngo ba benga ngo bazoluka vina bango na sima liloba nzambe yango na église liloba na kanze mo kalinga kanini nzembo mo kalinga ngo na ibitseki ba ibinzemba ngo kalinga kanini namona te mosakulio na ibite soki ba oyo nzemba ngo na ibite nzemba ngo yemba ngo keno pardon namona te mosakulio ndi mama na mboka na ye voilà yemba ngo yo kan nzembo ngai akondi mama kati na mboka na ye mosakoli mokote akondi mama kati na libota na ye bimolango papa mama okay comprendre ngo wana yali ba nzembo liloba mona eza mutuya nzembo soki même na soki kama yemba nzembo wana na mona kama kama sepata nzembo yo muni batuko la biso boye soki tundimi liloba mama ndima parce que to banana no mukolo oyo mama Marie Misamo kufaki mama esetanga bengai ngamu ndakomaki liboso kuna seigneur mise kutazala bidote parce que mama Marie Misamo zalaki oyo benga yo sainte azaki na batu na ye bafinga mama wana Isabelle ya yembaka na ba mise mokili tala awa lo mwa makamu sebeli lo awa muni ba Prophet Kondawa noso bazali awa bamiyibi bandoki bandumba noso tu bamitema bazali na kati awa baye pa ya mosala na nzambe oyo toye kosala émission na kata liloba Marie Misamo azalaki pembe na biso bato masumu abenda biso tokende na ekosambela mais bango ndenge nini bango soit disant basambela koyemba manzema nzambe lokuta epai balinganaka te basololaka te kaka na matanga ya Sainte Marie Misamo kolobana tanga na komi kuna yana désiré apesa mbote bazali ay papa tshaka kongo mama Marie wewe désiré abike sala tout ba filmer ndeko nanga te ba zo image ndeko nanga te mama na la ngamo kona bunda ti na tongo wana ti na ke wa tali bitozo ngaka babo ba mulaki bilili wana Sandra Bumba le Bumba wa mulaki bilili wana ke bake buka ndako ya ba Marie Misamo na masina oh mama mais lelo o bazo ganga la TV voilà mais na passe mais pas la tchango bango mo bato babuka kiti mais non bango ba lobby boye ke papa tshaka ko kota makambo te ba mama oyo fofto ba ba loba baba ndoki ya bango to kufa mikolo yo ndenge ni ka même pas un mois Maria kufa mama mabanga banzete milangi ngamoko ba bukina porte longona porte on betela mandeko mama za Sainte Marie Misamo ne la bengi mamilela gérant matindi biso police et ko sécuriser après la hôpital nde neko et ça médecin qui va sécuriser hôpital nde en fait nde on de ko na biso ceux qui peser la bino am c'est ça so ba le kuta na ye c'est frère Patrice ouais wazo lo baka ba le kuta parce que biso to lo baka nani na to tambolaka na mikanda parce que fundi nga mama la kisi parquet nga parquet mikanda na nga yango okomona bien beko pesa ngai facture oyo so ko aider biso ya poto bisa corna nsote mama Marie Misamo na morgue mbongo moni bien zo bien moni ba komi Misamo Marie zompa ba senga biso 576 000 francs congolais ba senga biso onde so soto na mort bisiki zaki na masina bo bimango na ngali voilà nde tozaki na mbongo te tozaki na mbongo te na buto de soudan leki na fabrigas abia soin na tongo de tango ministre de la formation qui était déjà la communauté ebisiki non to la problème facture pour kula libanda ezoko yinda yinda na nini oh mama mboka basakana nango te basakana mboka wana te
basaka na mboka na yango vraiment que na yebisi na Clotilde Bono la princesse na Londres kuna que eka Louise Obama yaki somo mama ezaki somo Barbie la grande yaki somo mais de toute façon to bundaki ngana bimaki batiko to kablaki deux camps maman Esther akeli wakuta famille ngaki wakuta artiste ndé sika fait partie ça ebeni makambote ndé to kokoma. Bon, maintenant ma sœur Marie Moussamba Koufi samedi, tout le monde était au courant. Dans ce qu'on lobby que tant bon Luka Biloko wana, il le quoi état que président ya AMCC azala au courant. Fait partie. Ouais. Yé mo yeba nzembo, je suis Nzambe. Mutu na yo, tam sou mémoire lobby la yo. Oya lobby que secrétaire général na AMCC bisaki. Mais mutango yo ki sango liwa. Ya mutu ko la 7 mars okoma. Est-ce que tindaki tata passé à part maman Michel Chabani. On a kutaki wana ndeko tozalaki na wana omoni eza mamingi na bandeko soit disant monsieur chrétien les longa zo kumisa prophète konda la prophète solo asa prophète solo osa ata moi muke oke tuna ye pourquoi na église liloba bayembaka banzembo oyo bayembaka te lelo opesa ngo le réseau parce prophète konda le réseau de l'eau banzembo wana eza na banzembo ba texte eza okinze bayembi kuna te musakoli moko te o bandimama na mboka na ye zomba ne dinga tsaka kongo bakondimanga nzambe na mboka oyo mokona kokufa nebe tsaka kongo azalaki musakoli ya solo yango monike biso lokola to la doctrine ya liloba lelo pour moni mutu moto azalaki nawa po aboyi ko kota nini oyo ndeko oyo bomoni azalaki garde kota ale moloto azalaki empoisonné oyo moni azalaki awa marqué bango bona ngone nini prophète koda avec J na ye J o ba J amela yango lelo aye batnoso o ba na papa ale moloto bakufa kaka yende abiki yango lelo iko remercier prophète Konde mona mtu salaka mama mona mtu salaka mona mokonda salaka lelo iko remercier Konde na oya sala pona ye baninga baka mitano les 5 bamela poison bakufa metaka yela liloba yango lelo iko remercier to ça émission na ya na raison na ye to ça émission mobimba ayebisa yo azo poison ndenge nini parce que moni que mama makambo ya mama Armisa moyo yango na yebisi culpa di konzi liso ndeke na Londres il faut to ça la émission moko monene na prophète Konde faut me biso ezo tozo wolaka vérité pas ezali liloba ezali wapi parce que liloba ngo ikomi na business mama makambo pe muto oloba vérité donc oyeba te mususu oloba ke organisation l'équipe frère Patrice Ngoyi Koyi plutôt qui est le président de AMCC abengani maman Esther siko so abengani maman Esther aboyaki aya na matanga take pasteur tout ça là-bas tout quand même et maintenant c'est là et dit à quoi bon moni côté moko ngana ko affirmer likamona éviter parce que tango maman c'est Misa Koufi c'est ma Esther de bengai non pas maman Esther de bengai c'est elle qui a monté un appareil à Marie Misamu yenda banga ba sainte la sainte comme sainte Marie Misamu point mais ça makambo sina eti maman basa na danse ne ya Marie mama yango bengi Sainte Marie mama ça makambo si moi si wana na coupe au deux ans na mboka bande kuna biso ba Rwandais ba biso ko Sainte Marie Misamu ozomona que mission no vraiment merci que émission le bo comprendre mon bébé que to bata makana sima liloba nzambe parce que soki bande kuna biso o basala musique chrétienne bazwa exemple il y a autre monde yawa et moni bato bayaka bango moko que na matango ya mama na biso akufaki tazo baki mama zaki na kanda parce que ça qui passe mingi que bato bazo lela ye balingaki yete non biso to solaki na esprit biso so na ba esprit na bato bakufa ndala za esprit moi ouais biso même moni on a une émission Maria sana Sainte Maria sana antena que baoba moko kufa je to kufa ne boyeba mutu zaki nani siko boyeba ngate jour akufi nde bato ba regretter na ba oba banali ngaba boyeba ngezate parce que yeke musabino kuma mutu moko babanga mutu moko
kaka mutu abanga kaka kaka musala bino kaka abanga ngati baba anga babe yango moni ke lelo na kosenga na Karim Mokonzi kombo ya makasi mingi na mema na pa prophète Konde na komemawa il faut na memaye à Nzambe aboye pour aller le Nzambe pour na mweke azo sambela déjà ya ça bon parce que moi dans musoma basalaka ayi barangote na mema mama Karim na mema wana na liloba oyeba liloba parce que esanga passe mingi ke comment mutokola maman Marie Misamu boza photo na ye voilà na Facebook banini bobo de toute façon bis là il dit à quoi ils ont battu bazaki na hier on va base moni voilà justement pas écrit moni ai de biso muke moni ali oyo photo ya suka o to na ministre ya femme famille enfant o de za maman na Sainte Marie Misamu ça il fallait il y a que j'ai dit il fallait ça na biso na photo oyo moni ke personam atatu gangi atatu soroli atatu sali boye omoni awa ngamo ko tsaka Congo na ministre ya femme famille enfant omoni baganga na bango ebike bakonzi mboka nda vivre la tsaka Congo mais na likambo na kosenga conseil na ba mise chrétien beba nzamba solo oto sa ba texte ato so be mingi na passer louva kaola to kuta na bela yo pour que ola kisabato ke biso na mukito ya biso so basumuki yango vraiment que Djibol Mbala monsieur noir na Canada la biso mbote mingi amuli shako ami miss premier ministre Rami miss boka non mais ibisa liwa ya papa biso Alain akufa vraiment bien bon mema epé na air moko bien mais na moni ya o eza matata boy pourquoi c'est là et dit à quoi azalaki comment dirais-je azalaki trop populaire que papa Alain tout ningini papa Alain organisé ki mbalamu ba organisation Kin Express bando ça msima yaki mingi yaki Kin Express en tout cas c'est chrétien pe bazalaki na bango vraiment que mais le papa Alain et il est ce soir ça il y a beaucoup de choses qui vont se passer parce que mon makambo ezindile na air moko to sala makasi parce que ozwa papa la biso papa Daniel il faut loba il va parler makasi nini ye déjà kufa parler maman koza obanga lote mwana ngai lokola komi ko kangama ngai oyo basiko émission na yo bana la émission objective au moins tu vas na ye abole le koloba parce qu'il va parler parce que mustika moke ke nsuma mo et que la justice et ça que la justice on va aller montrer que la justice qu'est-ce qui va se passer ba au fond nani alors il y a beaucoup de choses qui vont se passer na makamande ko aller montrer en tout cas vraiment que na senga na bandeko na biso asaka mise chrétien bozala na bolingo oyo parce que les mêmes choses kutu ya interma bisika matanga epanzana eyebana kutu te tokenda na fino ote na fikini contrat na bango sila ki lobby on se demande on se poser des questions mais matanga bapanzeli wapi nakina ba artiste comédien yango bino bo panza matabi te ezaka ka soki bake kokunda mutu na mutu panza matanga na ndenge naye metango boyaki na lokoso kasi lokoso bayebi na lokoso bayaki na lokoso lokoso bato sema matanga Sainte Marie Misamu bayaki na lokoso mbongo ki bazo mbongo bakobonga bonga matanga nga kutanga na kuti die merci que mwana na Fabrigas merci Fabrigas apesa $1500 pour matanga matanga wapi apesa $1500 pour nani apesa ngai parce que ça les passe mingi ba ko saka na ngate parce que Fabrigas apesa ngai respect abivier mutuka kotambola ndengo bana osala ba dépense babani ba noso kolia datinzo na poto ana poto atini mbonga western kuzuma kali mwana mwa panga respect Fabrigas meti noir merci yo boya ki wasamusa chaka Congo parce que bazala ki prêter sikoyo mais nzambe nanga vraiment que ndenge na yebisaka Guiden Liboto dans Londres Floride Sokono vraiment bosunga sans danger eka Louisa Obama vraiment na kati ya Bruxelles ke biso tozana biso awa na kati ya kiza liloba to kimi biso na liloba eza pas Konde yango monike na aider mingi mama pe oza pe prophète Konde aloba nanu parce que ngana na oloba mingi na pasa prophète Konde te parce que prophète Konde abisa bango azali prophète solo
Voilà, on lingana no pesa d'abord ce qu'on va adresser na frère Patrice. Un mot pour tous les chrétiens. Parce que là, il manque d'amour, pasteur Charles Alobakiango. Bato balandaka émission au menu plus baye biango. Ben manque d'amour, bato mebele babandako denge Jezabel bonaboy. Mais na moi na manque bazole la bazo tensama ya miss o ezoka misabat. Fait Patrice. Ngande kona yo musumuki. Ngai muyibi. Ngandoki. Ça peut-être que baboya ki bawera ba mata ba jibe ba mata ba yemba. Ngana yibi na ngate ngalo koya ngai. Parce que on baboya ngata moyibi fait partie sur l'église. Ça la makasi, où ça va veiller. Il y a des livraisons. Hein? Il y a des livrances. Des livrances quoi? Il y a ngai. Pour moyibe longwa. Pour moyibi kinga pe mingi. Ah, mulisa quoi. Moyibi pe kinga mingi. Yango fait ça la makasi. Ba sala. Fait délivrance wana parce que moyibe les ngabingi de toute façon lelo bana poto ba combattant Rex Razadi fana mokonzi pa bozali wala le sengo di konzi liswa ndeke mwa Londres au monde que comment papi mebalango na kata kisasa moni comment ntsamba confondre bango bolingana bosonga bosangana na ba frère de Ningonde ba maman Michel Chabani bosong c'est AMCC bo honorer hommage nani mémoire Mombaya wazaki AMCC ki doko moko hein ngabe na songa bango quand même hein to fait ça conseil c'est pas le moment de Kabwana parce que cette Marie Moussamo assez à Sangisi biso de quoi déjà Sangisi bino donc unité ya ko Kabwana là vraiment boyo ki bino monde bolanda ki papa langa Chaka Congo ngana lobaki boso ka bi organisation eza bien organisé na ozala pour le quoi ya boyango la femme du chef P nandimi na boy nangango dans la femme du chef P na boy nangango dans le quoi ya boy batne so bazolo ba ke organiser ça qui bien organisé le quoi ya boyango c'est ngapi na boy nanga et là sans plus tarder déjà na pesi ba femme nanga ya Suède na pesi bino ba mbote batone so ba ki teriti punga il faut non oluka ba recherche oye bananu organisation eleka kindenge nini organisation qui bientôt ndeni ba femme nanga ya Angola ba femme nanga Angola ingénieur bois votre do oyo le ba ki reti punga mais comment ça fait tique là ta kitoko quoi je m'attends Kotidi Masombo sai mokili ouais na poto batindi ngai 10 vestes 10 paires de chaussures kuna matanga ministre yango papa Chaka la ngai viens nanga sami mokili kuna mobali sope mutandu mobala pembe viens nango sali bepwani mais yango na lati na bashimisa matanga yango tisi veste ngai nazo pona matanga ngazo kuti matanga sani bari misambo yango na lati mama fondi makasandra bumba allez ozana pe na raison de boire ba vie yango ozana na raison de puto bandeki mabanga atariti pour aboa ki bongo témoin là sans plus tarder moi quand vous le savez que cette émission je l'ai dédiée du début et à la fin à Vienanga Masamba Rocky da Silva Vienanga oyola nanga depuis l'Afrique du Sud et na bosanité Erickson le courageux depuis Canada Montréal vraiment bambote na yo bambote na Junior Cap oaza derrière la caméra vraiment merci à toi merci à ma princesse Julia Katalai merci na baton tout baluka balinga kariti punga da bafana ngane so balinga ngai bato ba olanda ngana Suède bato ba olanda ngana Angola précisément dans la ville de Luanda vraiment bambote na bino au pro ko pas fait Patrice non Luka mais Luka fait Patrice autour na yeke pourquoi matanga simba kité autour na yé la première fois qu'on organise voilà non ça na bango yango Barbie la grande atuninga ke kende Barbie la grande ke kende pas fait Patrice ba pesa bi pe compte rendu ba pesa bi pe Luka fa José Ntita Luka Emeka ba soki mbongo combien dépense na combien pour ne pas baquer ba ta porte ba mitungisa mingi en tout cas fait passer félicitations parce que mbongo c'est comme dans la famille hein on est comme la famille après ça la western comme il fait passer en tout cas félicitations contact botali monto batindi yango e komi pe mais ba lobby maman fait Patrice yé pour la mbongo organisation non fait bon ozaki te ba protocole basala ki ba mele ba secrétaire ba artiste ba yaki bazaki hotel ma ba kisi zaki incomplet mais ba pesa ki mbongo non fait partie c'est ba mbongo e ba kana ngote yeni kana mbongo te asala na bolingo ya sainte tete acholae
fait passage avec Makasia, à l'Élie Sainte-Marie Missam. À ce l'Élie, fait passage à l'Élie Sainte-Marie Missam. Pour comprendre, papa, vraiment. I'm going to tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home. Nazo pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi penda eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yaona biso bomoko ya mboka oyo po digital to banda na ekala na senga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkolo pambola bango. One love.